Merci Mingé. Tata Nabiso. Na message au Pesibiso. Yaye Sengo. Yakitoko. Ngana moniete. Oyeko zwangai tokende. Nzela efuwa makate esali nini? Namona kiangoke batu nyonso bazaki kozela kaka esika wana. Ebandela makamu na ye biso nyonso tovandi kimia. Ngai papa tangu nazaki koloba toko kende mikolope ezo kende kaka toko kende batupe balembi balobe papa za koloba kaka toko kende nzo kende likambo ezalaki na nzela likambo yango bongele meso Nzambe ya solo akosakate. Ye azalaki kobongisa mwana na ye. Topesi merci na chef de l'État na ndenge apesi bango nzela baya basire biso. Sinon elingaki ezalaki me ndenge nini yango ndenge nini yango biso tolobaka bia. L'état du Bosso, l'ingomba ne elandi sima. Wana ezali mopeko ya l'ingomba na biso. Tangu l'état alobi, biso to sali. Me a ye alobanan. Sikawa ye aye koloba. Na moni bilongi abatu nyoso efungwami, mino yekomi libanda, kosepela na kosepela. Nous le bac et le bac kuna toyoki na biso kasi oya sukande namae namakila esali eningani kamba te tozali Congo Brazza tozali Congo Angola tozali RDC tozali Europe tozali toloba kete le 6 avril ya mbaloyo eza na makamu nango siko balobi ngai na pesa date na pemi esikanga na zalaki
moko amoni esengoni tozo nango akendo koyebisa bakonzike tondimi tozali koya ikambwezali boye na elanga tokopona datu ezali ke mbula ezali te place nyonso bakolakisa biso ata na libanda tokolala po ete tokokisa mokano pasi eliki mingi ngano ya maboni na ngai babatela biso bambuto oyo nyonso po tomona oyo batata na biso balobaka yango biso nyonso tomona yango boye te Bisenge pe ekuta biso nyonso po nzambe aloba ete bamosusu bakomikufela te me bakomona pe bakoyoka yango alors tosambela kaka tata nzambe c'est vrai tokotika ye akende na ye mais sine emonani ke aye kozwa biso alobi biso moko topesa dati inga nabangaki leta azalaka na calendrier na ye lingombe pe azalaka na calendrier oyo ya biso tokoki koboma kasi oyo ya bango ya leta ndenge moko leta alobi nga napesa dati ngai esika nazalaki bon tango ifoe sinote baza kobengisa ngai partout ezala na europe ezala wapi kasi ngai nalobi nakobima sikoyo te soki likambo oyo nanu esalami te na sanza oyo kaka babengisi ngai nakende na portugal kasi ngai nalobi nayibi te tokotala na lisbon po basali bafete misato mibale ya noel oyo ezaka na le 25 mai leta apesa nzela na fete ya le 25 mai ya noel na biso bakimbangiste kuna bafetaka leta pe na kati tindaka bato menga nalobi totala nanu ndire nayebaki ke likambo eza koya liboso nga sikoyo nakoyebisa bango ane oyo te tozala ane eza koya parce que oyo likambo toyoki eleki monene boye te mpona bongo topesi merci mingi mingi na tata na biso aye koasire biso voyage ya kulumbimbi eyangola mobimba pamba te nzinga nku batata oyo baboti biso bazali nzinga wazinga ne congo alors nzinga wazinga ne congo inkakazame imasemeto kadibau babuta batata ale tata vobokele mono futi
kwiza kwa mase kuna zinga Kongo. Eso yo zaevu mwana munjila kena mwana lutambula kuna soyo mwana lutambula kuna mbanza Kongo mwana lutambula kuna Luanda. Ai kesi kampila ine alo ntangu ifweni tuzeivo makanda mamo tuatuka kuna mbanza Kongo bosi tuenda nchikinzi ntangu ifweni nzamu tufutulia kuna mbanza Kongo tuenda tuwa lomba kwa banka kazetu tufokole mkumbwa se mwane mwanda vela amen.